Sœur na biso Sila osala mosala oui, mais niveau ya Bellevue bakozwa Sila batie na supermarché, bazwi Bellevue batie na toilette, papier na biki, papier na biki, ye abima na bapapier akomi te. Bellevue akoma film, Bellevue banda kokoma bafilme, aodirige bapapa le wana pa major Zolozolo, azodirige te, azalaka actrice te, azodirige scénariste. No bazalaki kaka na YouTube. Sœur na biso Sila nde akomi na YouTube. Yo banisi sœur na biso Sila ndenge aza so akomi film ebeti mpe na ngai naza nani mpona ya lobaka film oyo ebeti te, lokuta, parce que mpa na bango bebe osala biloko ya danger. Soki ameki okumisa, oza vrai te. Pasila po evane Sherika, oyebi Sherika, akumisaki film moko elekaki ya Belvika, akumisaki kaka film awa, eboteli lelo problème ekomi ntina niveau Sherika nde moto bautilisaki atiela Sila poison. Tala niveau ebele bazozwa bacours par correspondance ya kodirige pa madame Belvi, kotanisa Pierrot, Gesho, Décor omwana film ya motu moko mpe bazwi batie trio wana, c'est du Belvi. Mais sikoyo eza scénario te, motu bafilme ya Sila natala yango te. Po biso bascénariste tokosupporte mabe te. Yango na biso ke jour sœur na biso kosala film. Ok, donc d'après bino, depuis banda nanu te asala te, nabeta film te eleki ya Belvi. Bakomelaka ye. Avantage ya Belvi, akoma ye moko, ye kuna bakomelaka ye. Botangela ngai motu azalaka pa Belvi afinga comédien oyo azojoue pa Belvi to azojoue pa Sila aza. Mais soki otali pa ya Sila, bandeko wana bayela Sila te, bayela nde kolesa na chaîne na bango, bakabola Sila na bafanatiki nde lelo tokomi na babakuka inconscient na conscient. Mpo bafilme ya mama Belvi kandi etalama, il faut kofinga te. Manike kutu Belvi abenga ye omoni te. Manike na TV aloba, est ce que sœur na biso Sila asala koni? Manike aleka na TV ande kotire Sila. Manike abio Belvi abenga bino, tika kofinga Sila na komoni mama nga naloba eloko nayebi yo te. Tomonana kofingela Belvi Sila te mpo ota po film ya Belvi etama, il faut kofinga Belvi Sila te. Mais pas Sila, kofinga Belvi eza salle d'attente ya kokende ojouer pa Sila. Donc po jouer pa Sila, kofinga Belvi? Oui, yo kasi Belvi kaka ndima bêtise bango nde kuna, il faut finga Belvi ojouer. Oyo nazoloba lelo, natambolaka na presse, soki naoloba lokuta, Nzambe ayebi oyo asala nanga. Belvi jamais okoya pembeni ofinga Sila. Mais Sila ndima yango, tolobi te atindaka bango, bandimaka yango. Leti sœur na biso dinana, luka batya lelo balobela kosala film ya bien. Sikoyebe. Aluka batya lelo balobelaki, bacommunicateur balobelaki. Tala, eza important. Nayebi okota mambo ofinga. Te, nazonga mambo ofinga te, basalelaki promotion bafilme. Bonjour, bonjour de partout où vous nous suivez. Je vous souhaite le bienvenu dans cette émission, nos fidèles abonnés. Je sais que vous nous aimez énormément et nous aussi, nous vous aimerons parce que vous avez toujours wana pour la communauté bino basango oyo boza nango bosenga. Donc vous avez vraiment wana l'actualité en fait. Alors, toujours dans le cadre de cette émission, on a kosepelisa bino baabonné na biso ya Bongani Télévision, toyambi mokolo ya lelo. L'autre fois toyambaki ye comme étant koko ya bawario, lelo sikoyo toyambi ye comme étant papa kulutu ya famille Libota, structure ya notre actrice Bellevue Kanti, la poutine de l'écriture ndenge bango babengaka ye en fait. Alors elongo na ye lelo tokolobela masolo etali famille Libota mpe na bafilme oyo ezali wana encore. Alors naloba mingi te, nasepela mingi déjà na solola na invité na biso ya mokolo ya lelo. Bonjour papa. Bonjour mama na ngai, bonjour bolanda biso awa et bonjour na bafamille Libota nyonso baza de partout. Papa kulutu na bino ye oyo alobelaka toujours Belvi Kandi, poutine d'écriture, moto azosala lelo cinéma na biso eza na valeur oyo eza nango lelo. Babote ebele na bato ti bolandi biso, surtout ke na bafamille Libota nyonso boza na monde entier. Babote na bino, année ya sika, meilleurs vœux na bino so ezocontinue. Donc tosala kaka ndenge tozokende wana. Ok, ndenge tozokende wana. Alors papa kulutu ya famille Libota, l'autre fois toyambaki bato oyo bayebi yo ke ozali koko ya bawario. Sikoyo lelo toyambi yo na cadre ya émission na biso tolobelaka bacomédien. Ozali parmi bacommunicateur ya famille Libota. Sikoyo comment okotaki na kati ya famille Libota wana? Donc ozali kaka seulement rêve na yo Ozala pembeni na Bellevue, tolobelaka ye. Eloko nini vraiment esalaki lelo okoma parmi bacommunicateur ya famille libota? En tout cas, merci beaucoup. Eza question moko malamu. D'abord, bato ebele mpe na explika bango nano te. Ngai au début, d'abord naza na artiste comédien oyo nasali mpe mosala na mboka oyo, bao baignoraka na bango. Lelo naza président ya groupe na nga et puis bientôt groupe nazolancer label na nga oyo. Désormais nakóma na label na nga moko oyo bando produire nga, parce que topesaka bato tout bacharge te. Ndenge kaka na année 2024 oyo nautaki kotravailler bafilm ya producteur moko na bana na nga groupe na bacomédien mosusu. Nazalaki na nga, naza na kati ya théâtre, nasalaka théâtre et puis journaliste, chroniqueur culturel et puis ere moko na ndakota politique. Donc babiloko mwa bo drapeau na kingo. Et puis nazalaka, soki période moko toya kokóma, soki basere na biso baka na poto wana, bakóma na babiloko babimisaka bamatière ya bacomédien ya lokuta, misusu mpe peut-être ya solo. Bokoya kobimisa yango mpona nini? Nazalaki parmi bato na bandi kodéfendre bacomédien wana. Donc ti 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 kenda kenda kenda, ndenge ya kotala bino, madame Bellevie, Bellevie Kami asala mosala na ye, ezokende mpe bien. Pourquoi pas naya mpe na bato mosusu oyo na biso bazolinga bafaire rabaisser ye, bayaka koloba bobaka na TV? Peut-être ngai mpe naye nasala promotion na nga d'une manière moko ya soutenir sœur na nga. Nde natalaki déjà, tokutanaka na ye, tozalaka na ye, azali motu moko alaka nde simple. Tozala depuis oyo nga nayebi, tokanda kutana nde ntina azali kaka ndenge azalaka wana. Etala bino, lokola nayebi histoire nde mwa mokie ya théâtre, ça tombe bien. Lokola mpe nandimi kosoutenir ye, nakozala na baargument moko boye, ekozala bien, parce que témoin ya mosala oyo Bellevie Kandi azosala, ngai moko mpe na biso na bino toyebi nde ya kopousser nga non na banda na ngai kolobela madame Bellevie et surtout mingi nasalaka promotion ya bafilm na ye. Et puis naye komipesa nkombo Prince Lwamba, bazalaki déjà noko Prince Lwamba. Naye komipesa nkombo papa kulutu ya famille libota. Tant que papa kulutu, papa kulutu azali moto, soki papa azalaki fasala nini, atelema na matanga, atelema na feti. Donc nalukaka natambola selon kobebisa image ya artiste te. Donc c'est ça idée elaka nga nakoma na ngai parmi bato oyo bakosala communication ya Bellevie Kandi na ndenge ya bien. Mais sauf que soki oye olobi baboba na fingo te, recadrage kaka. Système ka ya recadrage. Recadrage na otali soki ake Bellevie ozoloba ndenge oyo, tala sala, tala mosali, tala mosali. Et puis na bato bakotala biso, bakocomprendre ke ah, moto wana akoseli biso. Ok, na ebandeli olobi ke ozalaki molobi de bacomédien, parce que basere mosusu bandaki koloba makambo ya lokuta en ce qui concerne vie ya bacomédien na biso. Serana epelaki mpena makasi ya Dimitri Mongani ya serana epelaki makasi. Bovanda kaka boye, babimisi matière ya président Kane, babimisi matière ya Vie de Loin, babimisi matière ya boye. Sikoyo ozalaki wana mpona kodéfendre bacomédien, oloba? Nazalaki mpona kodéfendre bacomédien, nazalaki mutu ya mutu te. Ozalaki mpona bango nyonso, no? Nazalaki mpona bango nyonso. Preuve ane, sœur na biso nani, Elise Salomo, ke je sali, nazalaka mpe période moko boye parmi bato oyo bandotya ye coup de pouce na initiative ne, parce que ye mpe azalaki na label na ye, na mwa baproblème ekomelaka ye. Ozo comprendre? Donc nga nazalaki bo, nazalaki bongo. Alors osi décidé okóma kaka mpona Bellevie? Lelo nakóma kaka mpona Bellevie, mais rien n'empêche naloba Omar Kabongo asala bafilm ede bien, Yesho Imagi asala bafilm ede bien, Dinana asala bafilm ede bien, Sila mpe pourquoi pas asala mpe film ede bien. Soki azosala bien, naolobango. Vraiment sincère ke baosala? Nazala mpena sincère ke motu so asala mosala yo banisi sere na biso Sila, ndenge aza so akomi film ebeti mpe na ngai, naza nani mpona ya loba film oyo ebeti te? Lokuta. Ndenge bato apa na bango nde basalaka, parce que mpa na bango bebe osala biloko ya danger, soki ameki okumisa, oza vrai te. Pasila po evane Sherika, obi Sherika akumisaki film moko elekaki ya Belvika, akumisaki ka film awa. Eboteli lelo problème ekomi ti na niveau Sherika nde moto bautilisaki atiela Sila poison. Tala niveau, tala niveau. Mais biso, nga na loba yango, nazalaka sincère. Soki Sila asali film moko ebeti, neti film mwana osala awa, Malani, so ebetaki, eyaki na mopepe, mais lokola kote na bango bamesana kofinga, babomaki actualité. Donc film wana ebetaki te? Film wana ebetaki te, mpo ekutanaki na baaudio, babimisaki baaudio, baaudio ya nani, ya Gomez, soi-disant azofinga bato. Bobomi actualité ya film. Parce que chez biso babeve yaka bongo. Donc bango nde babomi? Babomaka actualité, oui. Mpona baaudio babimisa. Eza na motu mosusu akotangisa classe, alingi tozo. Donc actualité ya film ya bango mone mpo abomama. Est ce que si mpe déjà mpe olobela film moko ya Sila depuis aza kosala film na ye, olobi ke eza mpe bien boye, si osala yango? Nalobi boye, nakolobela film ya Sila oyo eza bien, film oyo namoni peut-être aloba bafilm ya Sila. Bon, nga mpena bafilm ya Sila natala yango te. Po biso bascénariste tokosupporte mabe te. Nga mpena na scénariste mwana modero totokani naa mpena bien formé. Ebele baoloba lelo bapesanga papier na biki na bango, nakoma ya kilelo. Mais soki nga nakokosupporte lomona otala yango, namona yango déjà ebebi déjà, nakoka kotala yango. Yango na biso ke jour serve biso kosala film. Ok, donc d'après bino, depuis banda nanu te. Te, nabeta film te eleki ya Belvi te. Nabeta film. Donc même kobeta film eleki ya Belvi? Asalaka na ye. Asalaka, toyebi. Donc mpona bino, banda banda kosala. Avantage ya Belvi, akoma ye moko, ye kuna bakomelaka ye. Donc bafilm bakomela Sila nanu ebeta te? Nanu ebeta, ebeta te. Oyebi, biso na ina bayesa biso nini? Scénariste aza premier téléspectateur, il faut azala moto ya sentiment te. Ntango naozwa na tio na film na nga, c'est que ndenge osepelisi nga ya solo, ndenge osepelisa public. Donc c'est ça, babasere na biso baosala mosala. Donc togarde patience, mokosere obeta film makasi eleki ya Bellevue, olobela papa kutu ya famille libota akolobela mpena film ya Sila. Oui, naolobela ngo, eloko wana eza bien et c'est le Congo qui gagne. Biso toza lokwa bango te. Ngai na biso ke biso toza lokwa bango te. Biso preuve ane, tala, lakisa communicateur oyo afinga Sila façon nde bafinga ya Bellevue, ya Bellevue oyo afinga Sila façon ndenge basenzi wana, batendresse wana, bazuma, bayagola, bamisolo nde bafinga Bellevue. Moninga mwasi bande mpe mbula moko alonga nzala, atinda bakende felima pana pointe. Bana badéjeunaka na poso na dendo na ntongo te, na fufa kolala te to bandeko. Mais ya bino, bana bazodéjeuner baposo na badendo na bakwanga. Mwana azolia selon makanisi na ye te. Ozoya kofinga Bellevue, moto alonga nzala. Nga na otolala ndako ya clim te, ngongi ekei ezongi. Comment tolobela, tokotana kozala bongo na matière. Tolobela na film oyo Belva otala sikoyo wana, ezoleka déjà, La Boniche wana. Est ce que rendement mpe eza déjà ya bien? Voilà, rendement eza ya bien parce que déjà mabe na biso bafamille libota, biso tolingaka 100 ans na kingani. Film epene kokisa 100 ans kingani, 120 k, 130 k, 140 k. Mais siko bavie oyo nga na omona wana, atanga ngo. Tanga na papa. Nga mpena nabimisa idéologie wana, ayebisa mpe mokolo moto akoyiba yango, akofuta droit d'auteur. Ela. Nabimisa mpe na idéologie yango wana mpe moni napesa mpe bandeko na biso balobelaka Sila devoir. Basalaka promotion ya Sila te. Tala baémission na bango, basalaka promotion ya Sila te. Basala promotion te, basala nini? Bango eza mafinga neti bila ya 2024, mafinga. Toleka na continue, toloba. La Boniche. Totala na yo. Oui. Premier épisode, 128 k. 6 jours. 6 jours. Deuxième épisode, 98 k et 91 k, 5 jours. Troisième épisode, 83 k, 4 jours. Et troisième épisode, 83 k, 4 jours. 4 épisodes, 74 k, 3 jours. Cinquième épisode, 69 k. 2 jours. 2 jours. Sixième épisode, 64 k, 1 jour. Septième épisode, 52 k, 23 heures du temps. Sikoyo ba vues oyo ya biso te. Famille, famille libota, opération 100 ans. Tala nombre d'abonnés toza nango, tala nombre d'abonnés, 312 K, 312. 312, oui. 312 000 abonnés. Abonnés. Donc alors ba nombre de vues oyo naomona oyo, famille libota, tokende kotala film. Ezali moyen oyo ya kosoutenir madame Bellevie, ya kotia ye coup de pouce, ya kopesa ye lisusu force, akende kosalela biso, akende kolambela biso. Et puis film oyo, La Bonus, ezali première film ya année 2025. Donc soki tosilisi 2025, bilan na biso, tokotanga film oyo, parce que ezali mpe film ya liboso. Donc famille libota, kaka ndenge tosilisaki film, parce que film tokoki tosilisa nango, toclôturer nango mois de décembre, leçon morale. Leçon morale oyo ebetaki, ye ebetaki mpena. Donc leçon morale oyo ebetaki, avant leçon morale tosalaki nini? My Brother. My Brother na français ezali mon frère, mon frère oyo mpe ebetaki. Tala niveau, omona niveau Bellevie kandi chaque mois. Ngamoni lelo nalobaki anniversaire ya Bellevie na Congo alaka te. Chaque mois Bellevie asalaka au moins 4 films, chaque jour eza na épisode nango. Après My Brother, tobetaki Innocent ou coupable, esika Olinda ayaki kose déchaîner, apesi makambo yango wana. Émission alobi meilleur film na ye banda banda kojouer, epesi bavoisin kanda. Meilleur film ene depuis comment kojouer eza? Oh mais oui, meilleur film ena depuis comment jouer. Alobi film ene eteki ye lisusu makasi. Est ce que oyebi ke ngai nayebisa yo lelo, omoni mama Bellevie, madame Bellevie, soki lelo Kongo tobateli ye te, même na baétranger bakotuna. Oyebi madame Akisi Delta auti kokoma, auti kokoma na commentaire na poste ya Davina, atalisi niveau de travail ya Davina. Alobi non, aza artiste oyo lelo faut bobatela. Mais tala Davina na ndenge bato ya sila bafinga ye ntina mama. Mais madame Akisi Delta, ndenge Sila na Belvi baza awa, ndenge ye mpe aza na Côte d'Ivoire, asangisa bato basala bafilm Ma Famille. Mais atali, alakisi niveau de travail ya sœur na biso Davina Akwa, coach oye mpe coach. Bana nyonso bazala pa Belvi coach. Ah, coach. So bazala na bakocoacher bato ebele, Dacosta coach, Linda coach, tout le monde est coach. Soki oza mpa madame Belvi, soki oyibi mayele na ye, tozwi mayele na ye ebele, bazozwa bacours par correspondance ya kodiriger pa madame Belvi. Nayebi biso eloko moko remarquer. Tala madame Belvi akokutanisa Pierrot, Gesho, Décor. Omwana film ya motu mo mpe bazwi batie trio wana. C'est dit Belvi. Donc bazoyiba epa Belvi mpo asala epa na bango. Bazoyiba bapersonnage wana. Wana constat bosala? Kasi bacours par correspondance apesa bango yango wana ti. Mais sikoyo eza scénario te, motu madame Belvi lelo faut Kongo tobatela ye. Sœur na biso osila osala mosala, oui, mais niveau ya Bellevie, bakozwa Sila bakangeli na supermarché, Bellevie bakangeli na toilette, apesi bango bapapier na biki, bobima na bafilm. Est ce que mo boyebi bapropos bolobaka concernant baartiste na biso, bino bacommunicateur na bango, ecréaka mpe mwa motema mabe moko entre bango? Soki moto acréelanga motema mabe, sœur na nga, seke aza motema mabe. Neti nga, propos nini nalobi ya mabe awa? Au moment oyo Yagola avandaka na émission, azo faire cracher mpona Bellevie, ngai nalobi kaka ke bakozwa Sila batie na supermarché, bazwi Bellevie batie na toilette, papier na biki, papier na biki, ya obima na bapapier, akomi te Bellevie akoma film. Oh, je te dis vrai. Et puis Bellevie wana okoma na internet te, oyebi yango, producteur major Zolozolo, cameraman no, réalisateur no, ayebi Bellevie banda kokoma bafilm, aodirige bapapa le wana pa major Zolozolo. Azalaki azodirige actrice comme actrice nyonso. Te, azalaki actrice te, azodirige scénariste no, bazalaki kaka na YouTube. Sœur na biso Sila nde akomi na YouTube. Mais si aba tourna ba mariage. A tourna mais a dirigea te, il y a une différence entre ko tourner actrice simple, actrice simple na scénario osimbi papier ozo diriger bato kota boye sala boye. Moi sikoyo place Bellevue agagnaka place sikoyo biso tolobaka faut respecter l'homme à son époque. Bellevue akoma na CD bao pirate biso na ba Luanda, bazo pirate biso na Kinshasa, CD ezotekama na zandu, Bellevue akoma. So lelo c'est normal na YouTube abeta bango boye. Famille libota. Est-ce que nana ofinga? Nayebi te. Kende koyamba. Te yo oyebi, oyeba te nini. Kende soki koyamba bato wana komoka nde baofinga. Na biso nde bamoni mpe oyambi nga na biso boye jalousie mal placée. Baosilikelo oyamba bango. Oh, te to ziko nano wana papa papa kutu ya famille libota. Tokende epai tozonga epai. Bino bo c'est comme si bozelaka que eyinda na esika mosusu pour que bino soki bo repérer actrice ya groupe mosusu bosala na ndenge na bino pour que rankine emata. Bo bosalaka ke ndeti Bellevue na Sila wana baza bana papa moko bauti esika moko. Soki epai na bango na niveau na bango kindeko ezali. Mais na ba propos na bino ba communicateurs bosalaka est-ce que pena bomona te ke bo créaka mwa séparation pe? Pourquoi pas, pourquoi pas bote na ba propos na bino botenaka compte ya familiarité oyo baza nango bango no bango na bango na niveau na niveau na bango. Wana olobi oza na raison mais moni na ba cas nionso faut botalaka tala meka ko étudier biso na famille libota nde tozalaka peut-etre otali pe batu mosusu te toza ebele tolobelaka Bellevue na ngambo na bango pe baza ebele balobelaka Sila mais faut botala mabe ewutaka wapi. Oyebi ke pasteur de la foi afukama na chaire pona kosenga guerre ba guerre esila. Oyebi ke biso yango na otia bato nyonso na defi. Botangela ngai mutu azalaka pa Bellevue afinga comedien moko. Aza te. Comedien oyo azo jouer pa Bellevue to azo jouer pa Sila aza te. Mais soki otali pa ya Sila Ba ndeko wana ba yela Sila te ba yela nde kolesa na chaine na bango. Ba kabola Sila na ba fanatique ne lelo tokomi na ba bakuka inconscient na conscient. Conscient ba muke yango moni Sila otama muke. Ba inconscient baza ebele. Ba mama na ba papa basala pe ba faux compte bafingaka ba bana batu bafingaka omona Mutu azalaki pa ya ao jouer pa Bellevue bao finga ye. Mwana abali pa ya Bellevue lelo Bellevue aza fier. Ata bo loba ke Bellevue so a contribuer na libala libala ekufaka. Ebongo ba ndeko na biso oyo baza na ngambo na bino ba bala Bellevue a contribuer mabala ekufa te. Zuma abala abala asala predot na mwasi te. Bellevue a contribuaka te. Malika Mania petite sœur na nga abala Bellevue a contribuer te. Magabu auta koloba ah bakozongisela Bellevue mbongo na ye. Donc mabe ezo wuta wapi? Mabe ewutaka pa ba ndeko wana. Bellevue lelo aza na ba communicateur na poto te oyo balukelaka ye makambo te. Mais Sila aza na bango, ana Ese, ana Mida, ana Taylor. Oyo babandaka pena babandi kofinga batu, ba oyo ya kini pe bazui babandi kofinga. Ngai lelo na ye nakuti dejà, ngai nakuti dejà Bellevue na Tendresse afingaka dejà Bellevue. Est ce que nga nakaboli Bellevue na Sila? Nga na ye nakuti deja tendance afingaka Bellevue. Nakuti deja biso lolo afingaka Bellevue. Seke banani bakabola? Seke banani? Et puis bato oyo toye ye awa, toye na biso kaka po tomoni injustice eleki, toya tolakisa bango ke biso toya kwa bango te. Bellevue azalaki na bato azalaki na bango liboso oui, neti communicateur attaché de presse ya Bellevue ezalaka Demeure Niangi. Ozo comprendre? Oyo abandi na ye. Mais soki otali ba ndeko nyonso tout wana, Miss Lolo, ba Tendresse, ba Zuma, ba Yavol. Ba ye lelo ba fingaka Bellevue. Sikoyo po boyaka wana po nini? Bolobaka nde bango nde bakabola. Non po nini ba Neti biso bena tolobaka. Oyo lobi ke okuti Tendresse ofinga deja Bellevue. Alebi pe oye. Te nga na biso ofingi te. Soki otala emission na nga te biso ofingaka te. Biso toyaka nde recadrage. Sikoyo na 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 cadre kaka ya recadrage wana pourquoi ba koka pe kotia kimia renier entre bango mono ba Zela omoni na internet eza boye ndenge tendance azwi azofinga Bellevue azo diminuer Bellevue akitisa Bellevue Bellevue aza nani alongo a construire carrière ne lelo kombo ya Bellevue tendance aolela kombo po tendance ndenge aza na chaîne na ye akosala émission tatangaka sila na sila so balingi napesa bango défi Banda na première minute ti na 30 minutes tendresse zuma sala emission. Kotanga kombo ya Bellevue te, kotanga pe sobriquet moko boye te, lobelaka ya Sila, bakotalaka te. Siko biso toyaka te, toye kopona totya kimia to bato tendance lokola olobaki bongo mokonzi azala na yo te, toya kotangisa ye yo kutu moto likola moto te, moto likola moto te. Biso kutu tolukaka kimia makasi, zela peut-être okomprendre, biso tolukaka kimia makasi, mais bango balukaka kimia te. Elelo bakomi na lingala moko boye, moto akobebisa théâtre Bellevue na Sila te. Zuma kuta yeka alobaki Bellevue. Zuma, un garçon aventurier, azoya azoswana na petite sœur na nga. Aloba na petite sœur na nga ke olalaka place mwa malonga te. Zuma. Okomi sikoyo ofinga na ba niveau ya famille. Omoni sikoyo ebimi pa nani? Yoka deya moto ya famille libota, entele kuta alalaka libanda. D'abord na bato balobela famille libota, bato nyonso wana nga na mokolo na bango. Nga na Prince Luamba bao tout batikali ba baleki na nga ba collègue na ba dotangelo kobanda na Demer Tadi Ngalapa Mundirba Yams Yambe oyo oyebaka ba bobo eh ozui nani eh Bob Molema masa na nga mais na na Lingwele Gos Bikambala leki ya Dani Bikambala. Te mutu mosusu mpe, mutu mosusu mpe alobelaka bolamu ya Bellevue, grand prêtre Mira Kiamvu wana, peut-être nazaka mokolo ne te. Donc ozo comprendre, ozwi ba petite sœur na biso oyo ba Pamela, deux petites sœurs na ngai, Clarisse Plasma, madame oyo aye na internet na nsima ya Clarisse e na nsima ya Tendresse abali Darling Love Clerit, petite sœur na Bianca Zanga, Bipine leki ya 7e bagarre. Ozo comprendre? Nyonso tu wana nde baza biso na biso tobenganaka. So tovanda bango nasa bango po ba film ya mama Bellevue Kandi etalama, il faut bofinga te. Faut bofinga kaka te. Ozo comprendre? Bana biso pena ezalaka pena ke mwana asali na baku mwana. Petite sœur moi asali émission alobi mabe. Soit ngai, soit prince, soit bandeko mosusu ya mikolo tobebi pena longola émission wana. Osala bongo. Oyebi biso lokoloko. Manike kutu Bellevue abenga ye. Comment te Manike na TV aloba? Est-ce que sœur na biso sika asala ko? Manike aleka na TV ande ko tirer sika. Manike abio Bellevue abenga bino tika ofinga sika na komoni. Mama, nga na lobelo na yebi yo te tomonana. Mais soki mpe bato bazoya kokotela Bellevue, bozopousse bango bafinga na ngambo ya Sila po ani bazomona trop c'est trop, mutu moko kombo ya Bellevue ekoma kofingama koleka na bato barebelo bazobundisa biso na Est. Kofinga ke tout le temps, mais biso toyaka kofinga te. Preuve année babaku conscient bayebisaka bato wana oyo baza tout autour ya Sila, bino bokosala lokola bato ya famille libota te, basalelaka Bellevue promotion. Et même na bandeko na biso ya famille libota, ba communicateur, ba journaliste, soki babali nga moko mpesi naloba naza famille libota libéral, soki olingi intérêt Bellevue te, na kodénonce yo, nakodénonce yo, nayebi soki oyo okomi kosalela intérêt chaîne na yo te. Tika biloko wana, koluka na Bellevue baproblème te, kofingela Bellevue Sila te, mpo ota po film ya Bellevue te, mais faut kofinga Bellevue Sila te, mais pas Sila. Kofinga Bellevue eza salle d'attente ya kokende jouer pas Sila. Donc pour jouer pas Sila, kofinga Bellevue. Oui, tala na émission mosusu bajoue se aye kosala. Comment ça que mosusu pas jouer pas Sila, jouer pas Bellevue? Bazali. Oui. Bazali, mais lelo ebele mpe bakata po ani entourage ya Sila bazofinga bato wana bazojouer pas Sila. Soki eloko moko ekwei na internet, boyebi ke moto ya kojouer pa ndeko na biso neti mama to bajouer aso pas Sila. Mama to ye moko aloba mo mida ofinga nga, nga na ojouer pa na ndenge tindika tiaka to 12 ya milo ajouer kuna te poani bakoneri Tendresse aza ta na carrière ya théâtre te, ya finga ya milo. Gesho lelo azwaka pa Sila te poani. Donc Bellevue kaka mabe, Gesho azwaka pa Sila te. Mpona nini kasi toyeba te? Leya nde azwaka su pa Sila te. Ozomona ndenge bato wana bakaboli, kasi bato na entourage na ye wana ndima bango, asepta bango. Bato na ye namoni bakaboli Sila na bacomédie ebele. Ale baye na chantage nini? Bellevue akangaka bato, alingaka bato bakende kotourner kote mosusu te, esopi bino. Basi bamama mikolo bongo, Bellevue akanga bango, agere bango. Oyo aza leki na bango, mama Top, Leya Ndaya, akanga bango. Mais soki otali baacteur baza mpe Bellevue baotourne na bango partout. Bazo tourner partout, okei boye, sauf que eza na ba génération mosusu lokola balinda, ba génération mosusu lokola banani, bamaria oyo aleki na émission abi nga naza produit ya mama Bellevue. Soki ofingi mama Bellevue, kobenga nga na film eno te. Mais Linda ti wana aza produit ya mama Bellevue kandi. Nalobi boye, Linda aza produit ya mama Bellevue te, mais balingi carrière ne ekufa te. Soki akende kovanda na Lubumbashi, Bellevue azwaki ye. Akende Lubumbashi, adéclaré na ye avanda na Lubumbashi parce que balingi baboma carrière na ye. E Bellevue Kandi atiaki mama pu na film te. Bellevue Kandi aconseilla ye: bongisala mama, aza mama na yo. Yo basi, Bellevue Kandi alandima bêtise bango nde kuna. Efo finga Bellevue, ojoue oyo nazoloba lelo, natambolaka na presse. Soki naoloba lokuta, Nzambe ayebi oyo asala nanga. Bellevue jamais okoya pembeni ofinga Sila, mais Sila ndima yango. Tolobi te atindaka bango, andimaka yango. Andima bato bafinga Bellevue. Obi pourquoi eyaka tolobaki andima yango? Ntango moto afingi, olobi lelo te, seke nini? Ondima yango te. Bonso apekisi bayoki na bango te. So apekisa yo- Bacommunicateur boza minoko. Toyoka. Yoka. Kolobela te. Yo napesa exemple. Moni Sila aza na niveau oyo boye, soki apekisi, oyoki te, atie lettre, otangi nkombo ne, akende na justice. Moto ayoka, tosolola ko leta aza. Mosusu aza na idée wana, topesa idée. Kasi azwa kasi idée wana ti ye soki asepela na bon preuve, adakwaka Tendresse mabanga. Tanga lisolo babwaki biso libanga, biso ba Cobetox kende kotala na film ya babwaki nga libanga. Donc bino eloko boyelaka, babwakaka bino mabanga, bofingelaka te. Nga nazalaka na Bevi, nakanga foto na Bevi te, mais Zuma po amonana na Sila, asalela ye portrait po amonana na Sila. Et d'ailleurs na Sila yebi ke baba ndoki olela mona buta molai, lobi mpe bako enregistre. Donc nazoyebisa yo te. Mais donc lelo biso toluka kimia, surtout neti 2025. Botikelaka Belvi te charge ya cinéma te, botikele charge kaka ya cinéma te. Bosala mosala, mosala ekende liboso, topousse baartiste na biso, leti sere na biso dinana, luka batya lelo balobela kosala film ya bien. Sikoyebe. Aluka batya lelo balobelaki, bacommunicateur balobelaki. Tala, eza important. Bayebi bakota mambo finga. Te, nazonga mambo finga te. Basalelaki promotion bafilm, nopesa idéologie te, onkale te. Donc bapesa, basaka promotion bafilm na ye, mais kofinga nde te. Biso bamama na bapapa bafingama. Tendance afinga mama na nga, amoni somo, akekata yango na minute. Oyo bato babenganga Tendance afingaki yo, monoko solo, oza kutu soki boye. Na ndimi na nga naza nyonso, mais mabe oyo nga nasala na vie, mpo nazwa Tendance auta Point Noir, couleur ezoyebana te. Première fois yeba koremplir papier ya OST na maboko na nga, nazwi bafai na poto. Zela na nga, nase réserva mpo na nini? Nase réservaka, natalaka famille wana. Est ce que oyeke toza baparent te? Ah bon? Nataka famille wana, surtout leki na nga Dibora Mishika, leki oyo alandi ye mama na nga wana. Nako na jamais papa Dibinga personne nga azali papa na nga ndenge Tendance ayebaki mpe papa na nga ngai Oscar akufaki. Oyo Tendance azala na matanga, mais pourquoi guerre ya Bellevue, guerre kutu ya Bellevue te? Pourquoi mpona kombo asila kozwa ofinga bato oyo afinga nga, obi monoko solo? Tala niveau siko mpona osepelisa bafanatique, babakuku inconscient. Un grand garçon lokola nga, un grand papa lokola nga, nana koko lelo Tendresse mwa 1979 oye na TV ofinganga, mais ntango nga na ozongisela siko Tendresse te, ntango na kozongisela ye sikoyo, ofinga monoko solo, ntango nga na kozongisela oke Tendresse, tika bakisi ya Point Noir, eza bafaux kisi. Ti lelo ntango wana mutuka te, omataka bamoto. Wana Tendresse. Boteke sikoyo ekoma mwa mobali aswanaka na mwa mwasi te. Ntango bato baotindela nga balie jamais assez. Zuma ovandi noka boye, mwana na ya moke wana Zuma, so obotaka valongo, aza na mwana age lokola leki nanga wana. Nga mwana na liboso aza na 25 ans. Ta koko na koko na ngai, moi koko na ngai liboso. Sikoyo Zuma oye ozofinga mwana moke lokola Darling Love, ozoba nde aza na esika kolala te. Donc yo olobaka na bato aza na esika kolala te. Yo Zuma ozozwa solution nini esika olala? Yo outa okabaka na mwasi, okomaki kovanda so na masane. Toyebi yango mpe naye koloba ngo lelo apo yo olobi vie ya moto eza okiti omati, okiti omati, eza réalité ya vie. Zuma ya aloba na bato ke ngai alala na hotel ya 5000 francs. Bon, tobeta na machine, moto alalaka na hotel ya 5000 francs, 5000 francs ti un mois combien? 150 000. Ah, 150 000 eza ebele te par mois, eza ebele te. 150 000 na dollar eza combien? Ba 50 $ Eh, siko 50 $ eza moke, eza moke, zanga yango. Siko omona eza moke, siko ozokoselanga makambo. Donc vous, vous êtes là, olingi osala promotion ya Sila, bafilm ya Sila ezoleka lokola mopepe, ezoleka sans impact, sans idéologie. Olingi ozwa ata 10 minutes bosalaka promotion ya Sila, esalaka nga mpasi. Mpe ndeko na biso Sila andima bango bongo. Moto omoni mpasi oti pa président Lombe, malgré bobawanga na président Lombe, kaka bango bandoki oyo tokomona monoko ya Sila te, tokomona monoko na bango ke président nani, Sila Bisalu abima nde pa président. Bon, kaka bandoki. Siko est ce que mo tinde bosala bosunga? Tozosala boye te, baosala boye. C'est là aujourd'hui soki l'État congolais azwi décision mpo makambo comme kofinga l'État congolais, nalobi boye, l'État congolais soki azwi décision ya arrêter makambo, parce que biso tobi ke art eza koéduquer masse. Yango nalobi boye, omoni, soki l'État congolais arrêté yango kutu eza bien. Leti bango bakokovanda te, batanga kombo Sila pendant 30 minutes na plateau na bango. Tout le monde nde bazalaka. Tala moto lokola Beresi azoya kocritiquer Rouge à Lèvres, Bellevue bavandi na esote ya Moura de la presse na plateau, baye kosala émission po bacritiquer ndenge Bellevue alataki na feti. Donc ça montre que bazosanga eloko kosala. Alors l'État na biso fa bannir bato ya bongo. Il faut bino mona botia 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 sérieux na makambo bosa, parce que bino boye bosoutenir bato na bino. Ale comme soki okotanga bainsulte, makambo ebele. Bino kaka bato moko ya famille libota. Lelo mama Bellevue andimi Jimi Mwana Lemba azonga lisusu pembeni na ye. Bino kaka bato moko osepeli. Te, biso batolobi te, biso te. So babi biso lokuta. Bango nde baye koloba esopi madame Bellevue. Bango, tala bango, omoni nde baza na mikolo na ndela. Bango babimisaka bavoice ya bato lokuta. Taka bautiliza papa moko boye, bautiliza ntina moto alobaki Bellevue aliaka bikuwa. Tala niveau, soit diza kisi na ye. Banani bakóma ntina niveau obike baomenacer bato na batelefone? Bana mike baojouer pa Bellevue, baomenacer bango na batelefone: tokobeta yo, tokodimine yo. Jimi Mwana Lemba aza mutu, mutu nyonso asalaka erreur na vie. Erreur mosusu ezalaka po eteya. Nyonso to ezongela eza palata te, eza wolo te. Acomprendre na ye. Mpe Jimi Mwana Lemba banda na Bellevue lelo te. Qui suis-je naya otelemela Jimi Mwana Lemba? Ngai aza nani? To bandeko mosusu bana famille mota, bango nde bazobaka esopi madame Bellevue. Ok, na kati na bango balobaki bachrétien bazali, le pardon, c'est une puissance qui libère. Siko Bellevue asaleli Bible, ekomi so mabe. Bato na soloka bazonga, bato batika kocréelaka bato biloko ezanga ntina. Botika théâtre ya Congo to avancer. Donc c'est ça. Ok, merci beaucoup, papa Kulutu ya famille libota. Tokomi na suka émission na biso. En tout cas, mpona mokolo na lelo, tosepelaki vraiment mingi na ndenge oyo biso epanga mosusu pour la deuxième fois, pour que tobeta masolo na oyo etali cette fois-ci monde ya bacomédien. Alors, fidèles abonnés, boti kolanda wana papa Kulutu ya famille libota ndenge ya expliquer biso makambo ndenge ezoleka. En tout cas, bandeko na biso, bato oyo bolobelaka baartiste na biso, bosala mingimingi promotion, botika kokotaka barancune entre baartiste na bino. Eza vraiment malamu mingi te, parce que baza wana mpona koéduquer masse, baza te wana mpona kokota kati ya barancune moko inutile. Théâtre vraiment ezonga ndenge théâtre kala ezalaki. Bafamille bazotala, baotala théâtre parce que bazo kolandela quelque chose, une leçon ya vie. Ezala te ke bino bacommunicateur na bango bokoma kokotaka barando entre bafani ya tel na bafani ya tel. Eza vraiment na litomba te mpona misala na bango. En tout cas, merci beaucoup de nous avoir suivis de partout où vous étiez. En tout cas, vous êtes vraiment captés sur la chaîne. En tout cas, merci beaucoup. Vous continuez toujours kolanda biso, vous êtes toujours fidèle na chaîne na bino Bonganya Télévision. Vous continuez ko commenter, vous liker ba élément nyonso kota na kati ya chaîne. Tolinga bino mingi. En tout cas, okabwani lelo. Merci. Tokomi na suka déjà, mwa mot de la fin. Non, mbote kaka ezali bafamille bota nyonso, bolanda bafilm na bino La Boniche. Nayebiki base à Londres, la mama chérie ya mwasi, mama José Lusadis, mama Claudine Bukatola, mama Minata Tolomba, mama Sylvie Njoli, bambote na bino base à Londres. Et puis nabosani te mama na nga Christelle Bipa. Mama oyo baza groupe ya ba mama na Etats-Unis na Austin na Texas bazo soutenir Bellevue Kandi. Mami Kandi na Belgique bo soutenir Bellevue, botala film, botala ba film Papa Jean Mout Mayebo motema mama Anas, botala ba film Bibishi Esanga, Fifi Makuta, mama Fifi Makuta depuis Etats-Unis, famille Libota, Gigi Katema depuis Arabie Saoudite, toujours famille Libota, Wanito Moussiampa. Famille libota depuis Egypte, famille libota toaka ebele, famille libota ya Brazzaville kala mingi te nazoya pona compte na bino po tosala idéologie toujours. Merci beaucoup pe na yo. Merci beaucoup papa. En tout cas, je vous dis au revoir pour aujourd'hui. Nabosani te kopesa mbote ebele na DG na biso Dimitri Bongania pe na cameraman exceptionnel Chabran Kitala. En tout cas, tolinga bino makasi. Tokutani na émission oyo ekolanda.